Malade oyo ya nga ntango nakobelaka, nakotalaka YouTube, nakoyokaka makambo ekoleka na YouTube, motema ekonyongaka, nakoloba ndeni. Mais aujourd'hui, je veux vraiment, c'est pas kobeta bordure te, wana eza mokie, komanquer respect, non, là c'est pas moi. On dirait recadrage neti ya mondirba, on dirait kozongisa moto a perdre rail. Bacomédien bo approche, boya les hypocrites. Omoni comédien oyo moso ovandi, obiki nga mpena azalaka hypocrite, yaka oyo miklasa, ya je t'attends. Ebele booloba ntango bakanga ndeko kuna na parquet, boyaki, botikali koya te. Moto abandaki koya ntango aloba, bopose baquestion te. Ye lokola star du jour, akolobaka, akolobaka, akolobaka. Yango omoni ntango likambo ekomaka place, motu conscience ezongaka. Ata oza elombe devant l'état, ozonga motu. Lelo théâtre ekufi, théâtre ebambani. Banani babomi théâtre? Bacollègue na bango, bato oyo basalaka misala na babellevue, bato oyo batikalaka kondima te ke Bellevue aza na génération na bango te. Leki moko boye aye na nsima, leki moko aye nsima, eh? Mais aosala makambo oyo biso bato toya avant torater, tosali yango te. Tosali kindumba na théâtre, tobimi na baproducteur, tobimi entre les collègues. Oyo mpo ovandi na plateau, olobi oyo ngai nazalaka na comédien tel, même pas soni. Makambo bato miso bawanganaka, bato babeta yango ata lisolo, mais moko okoki koloba yango te. Mais ozwi occasion, olobi te ngai nabimaka na comédien mo boye. Mpo nini? Nasi nakomi na ngai na suka vi na ngai, esebebi na na ngai na beauté oyo baolulela ngai, ata pa maquillage na make-up. Nalongoli lelo maquillage na make-up, ka kokoti ngai oyo jemima pa lunette na ata na maquillage te. Mais ebele esala émission boye ya tokufi, tokimi, topakati ko baya wana. Bacomédienne wana oyo baéchoué wana, baraté, barata pédale, bazwa baoccasion ata na ndenge ya producteur. Producteur, fungolanga ata chaîne na YouTube, okotienga ata na bafilm, nasala ata mwa deux films, mo epesanga mwa élan, mwa 2000 kaka yaya, avec 1000 $ mpo okangisa bandeko no bosali film. Tu es incapable de faire ça, oza lâche. Mwi lelo moto na moto azwa mpena part na ye. Moto atindaka yo te orater, moto atindaka yo te ozala, ozala moto oyo sous-vêtement pete mpo ne pas kotanga yango na mona yango ndenge ezalelaka. Moto moko atindaka oyo aza te. Babino okeno mama azala bongo, okomi aigri, okomi motema mabe. Yo so okabela Bervi kombe yo ata na ntango oyo bamajor zolozolo, bantango wana batitika yo, okabela Bervi boni? Me na kati ya nzoto no Belvi, mbongo ya Belvi eza. Bamaladi no okobelaka ntongo, midi, pokwa, bambongo ya Belvi eza. Ozwaka problème, enveloppe ya Belvi ozwa, et puis ozwa yango na lokumu nyonso. Ebele bozala bambongo ya Belvi eganga na banzoto na bino. Yaya, mbongo ya motu soki olie, osali mabe, epesi lokola foli, okoma bilobaloba na TV, bato bamona comme soda, okoma lokola exemple moko boye tolingaka aya. Soki ye aye alobi, biso ozwi matière loyo, okoma lokola kizengi na biso. Omoni yo okoma lokola mwa joue na biso mo tosakanaka na yo, tokobeta eloko moko tobi toni, tobeti be aoya aopaniquer nde tobeti be bakoya na basi na mibali bakopaniquer. Bokoma lokola bajoue na biso ya famille libota pian. Mais soki moto alingami komisa na place ya Nzambe, oyo bakopekisa babi mama e tika, bakosukaka wambaka bamongo balobi alobi nga nde leader, nga nde na olakisa bango. Bango so batouche nga, na touche mama na bango. Oh, touche ta mama yango ya biso ya famille libota Belvi oyo alobaka te, oyo azali lokola meme oyo ofingi ye, abuki mabolonga bi Yesu etala mwana oyo Belvi aobelela Nzambe ya boosala biso. Boofinga Belvi na kati ya retraite. Ata soki ye atelemi te, Nzambe otelemisa moto mosusu. Yango moni Nzambe atelemisi Marina. Bakofinga oyo tu bafingaka Bellevue, est-ce que ya na valeur ya kofinga oyo balobi ke non, bafinga motu kizengi? Mais qui a permis à ce que kizengi moko bafingi motu moko kizengi, mais emema motu ntina makala? C'est Dieu. Ti ya kobimisa ngai nazwi ba infection mpo kolala place oyo oleka boye odeur, ozonga boye odeur, place oyo omesana te, ozwaka maladi. Mais soki ebo makolo ya soso ya pondu na loso oyo tolia, yayelanga mwa makolo ya soso natiaka likolo ya pondu nalia na loso. Nafingi motu te, nafingi motu te. Aki balobi aza kizenga, amemelaka motu moko kasaki aza garde du corps, et elle est dans ses droits parce que ayebi ba droit na ye, ke ba droit na ngai permettre nga te nga nafingi te, yofinga nga. Et puis aza Bellevue te, mais bakangi ndeko. Combien de personnes baye kocharge po nini? Ata motu moko te aoreconnaitre, ayeba ata bolamu no deye mpo motu moko amona bolamu no. Fo ozala bango tendance moko bokumisa motu moko nono, boyoka te. Matoi na bino etonda bakoto telema, bosukola ngo kala date, bosukola boyebi te. Boyebi kaka kotia maquillage, boyebi kaka kotia basilia na milele lokola bandoki, boyebi kaka kopota rouge à lèvre no bino bamona ngai ya bote na maquillage longola. Ntango mosusu bote na ye ya mascara bayembelaka yango mpe na yo bazwaka ida kosala yango na nzela mpo na yo wana olati kitoko, ofandi na TV wana, mwa mobali okati kovo bien. Soki ozalaka na lors otiki okiti mpena bacoin, obi te na ye nafandi mpena bolelo mpe naye kolobela mwa mwasi ya Bellevue mpo asala bino nini. Marina Laba aza chroniqueuse te, asimba micro te. Neti yo osimba micro ti osimbaka micro yelaka oyoki na kombo moko boye ya émission ya barando ti théâtre kuna orato échoué bino ya na micro na micro mpe esimbi to komi siko bakoma oyambo analyste. Eko ofunda mpe daa moto okangisa ye mpo alobaka na makambo okangisaka ye lelo ye koloba pwani. Donc seke makambo ya kimpesi soki eswi mutu lelo, seke na ntango wana mpe oyo ayo mpe eswaka so makambo ya mosusu ya kilele eswi mutu lelo, seke na ntango wana mpe makambo alobaka wana mpe eswaka. Oza motema mabe ya yo mpena face no mpena emonani na mokili. Omoni yo mpena soki mpena Bellevue alaka mami eloko Yesu, ye nde mutu mwana nsuka ba Yesu so akangami no kaka amitia na danger ya vie neme comme ça olia poison. Ye mpena moto akoevite libela mpo Bellevue mama botanga kenda na maternité akobota akobi te nake nakobota be nakobotela ye nde Bellevue mpe nakobotela bango nde Bellevue. Botya moto ya Bellevue na se te. Et puis Bellevue mpe aotikala mpe kosala AVC te, aokweya mpe na tension te, aozwa mpe problème te, aokufa mpe te. Yo nde okokende na place ya Bellevue, toleli yo, tozwi matière ya des semaines ti babimisaka yo, tozwela yango kaka matière. Bino bato oyo tu booluka mabe ya Bellevue, bino nde bokokenda va ye, tozwi matière. Moni yo okose retrouver seul. Toza kaka awa na internet oyo, oza mpena ozwi mama na problème, bota mpena boye ko bato baza te, kaka bande bato no oyo bozalaka na bango kuna na libota na kote na bino, me bacomédie oyo bazalaka mpe banetre baoya te. Mpo oza cadeau empoisonné ya théâtre, outa wapi? Ede tobandi na makambo oyo, la liste sera longue, la liste sera longue yaya. So ekomakene ekomakene kokangisa na kokangisa, ekomi ata bongo kasi mpo mpe mosala yango mpe ezonga. Bato ekomi kobaye kotala batéâtre mpo anini? Mafinga ekomi oleka, tokoma bishi bilala na biso, okoma motu, okoma biloko ya esela bamongo bayebi mamu na oloba, okoma zei, okoma moto acraindre. En fait neti ngai nakoma obango so bakomande babangi ota. En tout cas je suis déçu. Neti nga personnellement nakoma oyoka osomo motema mabe bebe ekopesa vertige wa génération nina. Bato mosusu bondimaka te, leki mo boya na nsima mpe aleki bino lelo mpe la patron na moto opesa bato vie na maternité yango ya théâtre babotelaka Bellevue bino. Boboma ye te. Bato bolingaka te, bwa mokie. Bato balingaka ye, baza ebele. Okenda masumu na yo. Soki eza liwa ya miboma mikufa. Soki olembi da mokili mpo orate makambo ebele na vie yaya kende. Okufa na maboko na biso te mpo namoni oko ekomi lokola liwa. Soki obimi omeki soki osala okozonga mpo bako papa etala moto oyo bosalaki boye asali su bongo baye su kozwa yo okozonga. Moni kovodo ka nde boyoki wana ya sika eza te. Mokolo moko te kovodo bo aleka na te babi te mo nde bobenga nga wana nazala bongo te jamais awangana te. Date obimisi voice oyo ba video toa nango ya na telefone na ngai oyo na ekoti na telefone na ngai namoni video ekoti video ya leki na ngai mobali leki ya camarade na ngai natali video j'ai eu de larmes aux yeux. Yana kabelo yaya yaka na ba mama na ngai oyo ba famille buta yaka na moni oko ozo souffrir. Nakosengela moko pa belle mais nalobaka nde belle ngai nde na ba problème na ngai ntango opesa ngai na kokanisela o mpo osouffrir makambo komo osala ya souffrance kozanga omwaka moto aongela ngba nzoka nde nasaki ne kuna bambongo ya badenigrement ya Bellevue olalaka na matière ya Bellevue olamuka na belle matière ya Bellevue so nalandi nasala bino ya na YouTube na opanza ye na koloba ngala na age oyo mukala bekam bekami na poto aosalelaki star bazokumise aovivre temps nene époque na ye. Ah, yango ezosala obongo hein? Tu souffres hein? Okomi na badépression hein? Papa aza te kofuta mpe ndako mbongo eza mpasi hein? Yango okoma bongo hein? Mwa kote mwa 40 mwa 50 mwa bo koma osala calcul mpona ofuta loyer. Opesi nga sikoyo devoir nasungo naotala ka nao ezokota na bureau opesa nga mwa temps po barevoir po batala bayeba ndenge baosala. Mais bozo se contredire na vie ya Bellevue, bose contredisaka kaka. Mobali no aza ka bapasha misusu mpe biloko mosusu pesaka mpe bakema so omi mpe boye baotya okate mwa site mwa je t'aime te yaya e mo esenga mwa lisolo na lito ya mobali akolobelo mwa bachuchotement ata aza mosika me bosolola ata kaka na bachuchotement je t'aime bébé, comment tu vas, motu moko otuni comment tu vas, comment tu t'es réveillé ya esalaka mwa bi motu moko baokajolo yaya motu moko baodorlote e nzambe motu moko bayebi bapasi na yo. Ah Seigneur Jésus, ntango oza na besoin mwa mai boshe, je t'apporte de l'eau, oui bébé, ayeli yo mwa mai. Soki ozangi biloko wana to okomaka motema mabe na baninga, okomi ka aigri. Ah esengi namela koka oh. Bamaka ba je t'aime na bamaka mwa babizu ata ya telefone okozwa te oso olekeli temps oexpire date d'expiration expira daa depuis 2002. Kobunga te mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Ah, ça fait longtemps, hein, ça fait longtemps, ça fait longtemps déjà. Bonsoir, bonjour. Ça dépend ya Air Bogota, là, moi, Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise. La fille troublante, la dérangeuse. Ah, ah, Babi, la femme du patron. Eh, la femme du patron, patron. Et comme il a en espagnol, patron. Et dans la portugais. Tout le monde En tout cas, il fait chaud. Il n'y a pas de courant. Donc, il fait tellement chaud. Courant exalté. Donc, moi, split et salaté. Donc, moi, kotoka et kozala, moi, ndambo. Parce que, on va essayer un peu de parler, de mettre makamoussou na ba ordre. En tout cas, j'étais un peu malade parce que nous te dérangeons. Déjà, j'ai dit merci, merci na famille Libota. Oyo bo pensaki na nga, na ba appel na bino, na ba message, na quelque chose na bino. Sombata kisi, sombata miliki. Merci beaucoup à papa Jean Boud Maembo, merci Nayo, merci vraiment, et aussi merci à maman Brigitte Nkoufi, hein, depuis Londres, merci. Merci à ma maman chérie, maman Hortense, merci. Voilà, donc merci beaucoup à ma maman Martine. Il y a Pembe, il y a la beule, la beule, la beule. Merci maman Martine, merci beaucoup, beaucoup. Voilà ma famille Libota, hein. Il y a sûr, sûr. Eh, oyo mpenza appel erataki te weleka kuna monegram zonga boyeri ya kota boye western la mama chérie mwasi merci beaucoup maman si je ne me trompe pas maman Marceline, ok maman Marceline, merci na yo. En tout cas bato tu oyo bopensaki na nga, peut-être ozwaki occasion kobenga nga te, ba merci na bino na bandeko na nga ya famille libota oyo tozalaka na bango awa na Kinshasa, oyo tosala na bango mosala moko. Merci pour votre appel, soutien. En tout cas bato baokamwa babi jemoye litama nga bi malade abonné na mona te, pardon. Mosusu le temps de convalescence na bandako mwa litama mpona ba oyo mpe na kondi nayebi te, hein? Je salue qui encore je peux saluer là, tout le monde. Tout le monde, babi, tout le monde. Eh, merci beaucoup à mon homme, hein, babi Papou, merci beaucoup à Papou. Merci beaucoup à mon homme, hein, pour notre soutien. Oyo, tikinga te, otikanga nga te, tu es toujours là. Merci beaucoup pour la soutien. Merci à Bervi Kondi, la patronne. Merci à Marina là-bas. Alors, en tout cas, merci à tout le monde. Merci, merci, merci. Bah, dédicace, écoute au fur et à mesure. Voilà, Mamie Tadina, merci aussi à toi. En tout cas, quand on a dit, bah, dédicace, écoute à moi au fur et à mesure parce que ma combo est mobile, échappe à biso. Mais la malade ya nga, ntango nakobelaka, nakotalaka YouTube, nakoyokaka makambo ekoleka na YouTube, motema ekonyongaka, nakoloba ndeni. Mais aujourd'hui, je veux vraiment, c'est pas kobeta bordure te, wana eza mokie, ko manquer respect, non, là c'est pas moi. On dirait recadrage neti ya mondirba. On dirait kozongisa moto à perdre rail. Ba comédien bo approcher, boya. Les hypocrites, omoni comédien oyo moso ovandi obiki nga pena nazalaka hypocrite yaka. Oyo miklasa, viens, je t'attends. Aujourd'hui, on a les sujets, on a le problème de notre ndeko. Pourquoi on a bien qu'un ndeko? Parce que ça, on est musala moko ya micro. Alelo na esika ya passe. Oyo aza ko se retrouver seul. Mutu moko te alobi ke mama ye lokola ngai nalingako mingi eh, tozala na yo ensemble. Bolingo na ngai eleki tellement makasi na place ke ozala kuna yo moko. Tozalaki même morale na ntango tobandaki na bandaki koyambo na baplateau, ntango osala baanalyse okotela nga mbongo na fin du mois, ngai napesi yo msu 20 $, ngai napesi yo msu eloko te parce que toza biso so batata famille libota. Mais yo na bolingo no okotela nga bavie, lokola okotela nga bavie eh, tosala boye, ngai nalala na gauche, yo olala na droite. Natikali komona ata mutu moko te. Ebele boloba kitoko bakanga ndeko kuna na parquet, boyaki botikali koya te. Elle a été abandonnée. Bozalaki bato ya liboso bofungoli ba caméra, ba téléphone na bino, ba hypocrite, bosala ba émission na kati ya bandako na bino. Eh wana ovandi kete ero eh, nalingi nalia, ero eh, nalingi nabeta tout na coin, ero eh, nalingi natambola. Mais moto abandaki koya ntango aloba bopose ba question te, ye lokola star du jour. Akolobaka, akolobaka, akolobaka. Yango moni ntango likambo ekomaka place motu conscience ezongaka. Ata oza elombe devant l'état ozonga motu. Yaya engagement naloba yango, bakanga nga na IP crime na finga motu te, me nayamba motu, motu afinga. Et comme musicien alingaka nuire mpe na nga, akangisanga, nalala na IP crime, nakota vendredi nabima samedi. Donc so bakangisi mutu neti lelo abimi lobi, namona yango eloko te parce que ekomaka ngai nakota vendredi nabima samedi. So mpe ke non eke star wana oyo ala oplenia na ngai alobaki nakee makala na ngai, nakee makala. Mais tellement il y a eu la présence de Edingwe moto na ngenge ya Edi, tellement il y avait eu na temps wana ezalaki assistance ya bato ya Ibrator, bato ya Ferre nde esalaki nakenda mpe makala te. Ça veut dire so bakangi motu soki intervention eye moto abimi, c'est normal, c'est normal. Négociation pesa amandi boye nga apesaka amandi te, nalaka ke non abatali kaka ya Edi, makambo esili esili. Lelo théâtre ekufi, théâtre ebambani, banani babomi théâtre? Bacollègue na bango, bato oyo basalaka misala na babellevue, bato oyo batikalaka kondima te ke Bellevue aza na génération na bango te. Leki moko boye aye na nsima, leki moko aye nsima eh? Mais aosala makambo oyo biso bato toya avant torate, tosali yango te. Tosali kindumba na théâtre, tobimi na baproducteur, tobimi entre les collègues. Oyo mpo ovandi na plateau olobi oyo ngai nazalaka na comédien tel, même pas soni. Makambo bato miso bawanganaka, bato babeta yango ata lisolo, mais moko okoki koloba yango te. Mais ozwi occasion olobi te ngai nabimaka na comédien mo boye. Mpo nini? Nasi nakomi na ngai na suka vi na ngai ese ebebi na ngai na beauté oyo baolulela ngai ata pa maquillage na make-up. So nalongoli elo maquillage na make-up ka kokoti ngai oyo jemima pa lunette na ata na maquillage te. Mais ebele esala émission boye ya tokufi, tokimi, topakati. Siko bayaya wana, bacomédienne wana oyo baéchoué wana, barate, barata pédale, bazwa baoccasion ata na ndenge ya producteur. Producteur fungolanga ata chaîne na YouTube, okotienga ata na bafilme, nasala ata mwa deux filme, mo epesanga mwa élan, mwa 2000 kaka yaya, avec 1000 $ mpo okangisa bandeko no bosali filme. Tu es incapable de faire ça, oza lâche. Moi lelo moto na moto azwa mpena part na ye. Moto atindaka yo te orate, moto atindaka yo te ozala, ozala moto oyo sous-vêtement pete pour ne pas kotanga yango na mona yango ndenge ezalelaka. Moto moko atindaka oyo aza te, babino okeno mama azala bongo, okomi aigri, okomi motema mabe. Yo so okabela Bellevue kombe yo ata na ntango oyo bamajor zolozolo, bantango wana batitika yo okabela Bellevue boni? Me na kati ya nzoto no Bellevue, mbongo Bellevue eza bamaladi no okobelaka ntongo midi pokwa, bambongo Bellevue eza ozwaka problème, enveloppe ya Bellevue ozwa, et puis ozwa yango na lokumu nyonso. Ebele bozala bambongo ya Bellevue eganga na banzoto na bino, yango wana le karma ekolandaka bino, bozwi boperdre. Yaya, mbongo ya motu soki olie osali mabe, epesi lokola folie, okoma bilobaloba na TV. Bato bamona comme soda, okoma lokola exemple moko boye tolingaka aya soki ye aye alobi biso ozwi matière, donc okoma lokola kizengi na biso. Omoni yo okoma lokola mwa joue na biso mo tosakanaka na yo, tokobeta eloko moko tobi toki tobeti be aoya aopanike nde tobeti be bakoya na basi na mibali bakopanike. Bokoma lokola bajoue na biso ya famille libota pian. Nga asepela na malheur ya moninga te, elobi te lokola mondeko na biso azali mutu ya ex ya i ya x eke afingaki mama na nga ndenge aza na esika mpasi, bonga nazwi nabeti maboko te. Wana nga jemima te, naza moto oyo nayebi Nzambe. Me soki moto alingami komisa na place ya Nzambe, oyo ke bakopekisa babi mama etika bakosukaka wambaka bamongo balobi lobi nga nde leader, nga nde naolakisa bango, bango so batouche nga na touche mama na bango. Oh, touche ta mama yango ya biso ya famille libota Bevi oyo alobaka te, oyo azali lokola meme oyo ofingi ye abuki mabolonga bi Yesu etala mwana oyo, tala moto amweke nasali ata bolamu moko te, bolamu na ngai eganga. Oyo mpena nzembo ya femme Tamar, motema mobimba na memeli yo yango yo jove, motema na nga sanduku ya makambo wanso. Bezi ayemba sikoyo nzembo ya motema na nga sanduku ya makambo, bato nalesa, bato nakabela, bato nasunga, lelo bakomi lelo bato oyo bakomi kotianga la peau de banane mpo nakweya kozwa na ngai ya mokie. Ntango bango bapesaka biso tu bambongo, nga mayele mayele na ngai mokie na s'organiza mpo lelo obe nazala boye. Me bango nde babalolukeli nga Bevi aobelela Nzambe ya boosala biso, boofinga Bevi na kati ya retraite. Ata soki ye atelemi te, Nzambe otelemisa motu mosusu. Yango moni Nzambe atelemisi Marina, bakofinga oyo tu bafingaka Bellevie. Est ce que ya na valeur ya kofinga oyo balobi ke non, bafinga motu kizengi? Mais qui a permis à ce que kizengi moko bafingi motu moko kizengi, mais emema motu ntina makala? C'est Dieu. Ke même na bamagistrat na baavocat bakanga motema, babake mwana oyo akende kuna, soki akobima abimela kuna te. Nzambe aleki kaka na nzela bamagistrat na baavocat na place ke bacollègue oyo aye bozwa conscience yaya. Meme nga nde omona nga na fanda nalinga Bellevue, c'est ma mère, naloba yango, je suis conde, mais nakoleka jamais na émission, nasala émission moko boye oyo olobi nango etianga en danger, nosala yango te. Mpo so bakangi nga lelo, tia yaka kobimisa nga nasi nakangami, tia yaka kobimisa nga nazwi bainfection, mpo kolala place oyo oleka boye odeur, ozonga boye odeur, place oyo omesana te, ozwaka maladi. Mais soki ayobimisa nga, so bakangi nga lelo, abimisi nga lobi, me nasi nakomi na makambo yango, nazwi mwa bastress yango ya basoda ble eleki nga boye, eteni ya ble ezongi nga boye, eteni ya ble ebaluki boye, nosala na nga yango te. No défendre star na nga, na orecadre, me na ofinga mutu te. E même ka ntango bakende o makolo soso, makolo soso ekoma mutu te, ebo makolo ya soso ya pondu na loso oyo tolia, yayelanga mwa makolo ya soso natiaka likolo ya pondu nalia na loso, nafingi mutu te. Les injustes, quand tu entres dans la vie privée de la personne, ndeko na biso makambo nini euti koya a boye parci par là, soki papa, soki mpe papa nga jema nalobi yango, nakoti yango na dénigre yango mpo naza na limite na nga na makambo nyonso. Tout il faut qu'il y ait une limite. Limite na nga na makambo oyo eza awa. Donc nakoloba makambo mosusu, mais awa na okoma te, parce que eza vie privée ya motu, ezala ya solo to ya lokuta, nga etali nga jemima te. Ça c'est moi. Mpona olinga te ke lobi mobe nasala yango, e lobi nango etianga na bamerde, otango etianga na bamerde wana yaya, hey! Ti bayaka kobimisa nga, nga bakanga nga na 16 heures, mais de 16 heures kaka ti tokoma 20 heures, boyebi stress oyo nga nayoka. Ebe kolonga de 20 heures ti lobi nango na ntongo, nabima su lobi na 17 heures, boyebi stress oyo nga nayoka. Et puis na place yango omona baoyala bato mosusu, baotia bango, baotia bango babiloko mo lokola bacourant na nzoto, moto azoganga mpo aavoue ka vérité, elatanga lokola bastress. Donc nakosouetele motu malheur te, quelque soit. Donc ntango baoloba ke moto akangisi ndeko eza bel, eza Marina Lave, eza Belbi, Marina Laba, ma soeur chérie, ma jumelle de yaya, moto akangisi parce que babe bafingaki, balobi aza kizenga, amemelaka motu moko kasalaka aza garde du corps. Et elle est dans ses droits, parce que ayebi badroit na ye, ke badroit na ngai permettre nga te nga nafingi te, yofinga nga. Et puis aza Bellevue te, ala motema Bellevue te. Bellevue ayebi badroit na ye, mais sauf ke Nzambe asalela motema ye moko unique. Mpo motema ya Bellevue, so bapesi nga, nakozwa te, nakozwa te. Ata nalingaka Yesu makasi, ata nalingaka Nzambe, ata nalingaka Nkolo na sanzolo na kumiso, mais motema ya Bellevue, babi jemazwa yango. Eh, eh, pardon, eh, motema sanduka makambo, eh, nakosala na nga AVC sanduka makambo, eh, ya na yo bele estomac osali nga mabe boya mo etwana. Babi Nzambe likolo na se, leta, leta okatela nga likambo pian. Leta aza ya motu nyonso. So se sentir lésé, mpo toyebaka nde badroit na biso te. Bakofinga nga mpe imbécile, nake nafundi, okangami. Eza droit na nga. Ofinga imbécile, tu dois prouver que soki naza imbécile mpe naza imbécile te. C'est comme ça, je suis dans mes droits. Eza lokola Marina la, azalaki na badroit na ye, alakisi avocat na ye. Moni avantage ozala na avocat ya biso ko twaka na avocat na biso ya famille. Oke so likambo eye, aotelema, aotelema yango. Omona ye, bakanga nga, atelema, basolola, edingo azala, esila. Elo ekotela moto koleka raison eza te. Donc nga bakanga nga, namona bato baacharna nga te. Bakangi nga, nayoka kaka ke no, oh, musicien tel abengi, musicien tel abengi nde bango. Mais omona mpena moto aye na personne boye, aye abi nga mpe naye kocharge, nga mpe naye kocharge. Jemima azala te, mais bakangi ndeko. Combien de personnes baye kocharge po ya nini? Ata motu moko te aoreconnaître, ayeba ata bolamu no doye. Mpo motu moko amona bolamu no, fo ozala bango tendance moko bokumisa motu moko. Nono, nono, neti ngai na bato mosusu batunaka mpe kuna, mais bolamu nanga mwa moke bozala nango. Bolamu na nga ata ya mingi te, ata mwa moke bozala nango. Mais baya bato batunaka mingi kuna, parce que aza artiste comédienne na nga, aza star na nga, nalingaka. So namoni napesi barespect, bavaleur ni normal, quelque soit aleka na epa na biso te. To ntango baolobaki moto akangisi Bellevue, boza basourd, boyoka te. Matoi na bino etonda bakoto telema. Bosukola ngo kala date, bosukola, boyebi te. Boyebi kaka kotia maquillage, boyebi kaka kotia basili na milele lokola bandoki, boyebi kaka kopota rouge à lèvre. Bino bamona ngai ya bote na maquillage elongola. Ntango mosusu bote na ye ya mascara, bayembelaka yango mpe na yo, bazwaka ida kosala yango na nze mpo na yo. Wana olati kitoko, ofandi na TV wana, mwa mobali okati kovo bien. Soki ozalaka na lors, otiki okiti mpena bacoin, obi te na ye nafandi mpena bolelo mpe naye kolobela mwa mwasi oyo ya Bellevue. Mpo asala bino nini? Mpo lelo azwi barelève, banana takaza. Bozala bastar, bosala bakombo avant ye. Mpo ani bokoki komema kilo yango te? Kilo yango ya théâtre, mpo ani bokoki komema yango te? Ndeko moko boye aobimisa théâtre lelo boye, aosunga bandeko na ye. Moto akoleka kaka na mwa 3 tableau moko na Bellevue TV, epesi ye makambo, barelation na poto na nzela ya Bellevue, bakomota bacode na facilité. Boyebi te, ah, moto abongo poani fo toyina ye. Oyo abomi te, moto abomaka te, akopesa motu bacoupage ba 250, 300. Moto abomi théâtre, oke mutu moko bayebi ke nso Bellevue abengi nga na tourne, seke provision minerval ya bana na ngai eza na kati. Moto abongo abomi théâtre. Marina la baza chroniqueuse, ta simba micro te. Neti yo osimba micro ti osimbaka micro, yelaka oyoki na nkombo moko boye ya émission ya barando ti théâtre kuna, orato échoué bino ya na micro, na micro mpe esimbi. Tokomi sikoyo, bakoma oyambo analyste ya so. Moto asentir leza kofunda, ofunda mpe preuve aneke, ofunda mpe daa moto okangisa ye. mpo alobaka na makambo okangisaka ye lelo ye koloba mpo nini donc seke makambo ya kimpese soki eswi mutu lelo seke na ntango wana mpe oyo ya yo mpe eswaka soki makambo ye mosusu ya kilele eswi mutu lelo seke na ntango wana mpe makambo alobaka wana mpe eswaka so makambo ya moto ya makolo poussière eswaka te leswi mutu lelo seke na ntango wana mpe makambo alobaka wana mpe eswaka nokeka na makambo bazofingaka fingaka belgique soki makambo ke non oyo oh, motu moko boye abima abima azwa mobali ya bato e bafingafinga ye kuna eswa bayebi te eswi ye lelo seke yo mpe na bata wana makambo alobaka no mpe eswaka yo yango omonaka ke naza na badroit na yango okofuna bakangisa motu mpe mosusu mpe oyaka mpe ochargea ye wana yo omonaka te eh? yo randa okendaka na leta te mpe akate yo likambo yango ozalaka lese te eh? oza motema mabe ya yo mpena face no mpena emonani na mokili omoni yo mpena soki mpena belvi alaka mami eloko yesu ye nde motu mwana nsuka ba yesu so akangami no kaka amitia na danger ya vie name comme ça olia poison yo mpena wa moto akoevite libela wa moto mpena ozala mosika ya vie na biso wa moto moko mpena koyo ata babonjour na babonsoir ozwaka te mpo bellevie mama botanga kenda na maternité kobota ke bitena ke nake obota bena kobotela ye nde bellevie mpe nakobotela bango nde bellevie botya moto ya bellevie na se te epuis bellevie mpe aotikala mpe kosala avc te aokweya mpe na tension te aozwa mpe problème te aokufa mpe te makambo tu bokana mpo na ye aozwa yango mpe te yo nde okokende na place ya bellevie toleli yo tozwi matière ya des semaines ti babimisaka yo tozwela yango kaka matière bino bato oyo tu booluka mabe ya bellevie bino nde bokokende avant ye tozwi matière na bachroniqueuse na bachroniqueur na bacomédien oyo booluka malheur ya bellevie tozwela bino matière mpo nzambe ko libulu wana bino mo bokota na kati bodindi nzambe asali donc nzambe arendre boye parce que aa na mabe moko asala bino te ebele bobalukela ye lelo me lobi boliaka mbongo ne bosekaka ne ata so olingi su motu wana te zala mosika ne etalaka ye na mosika yo te bateke ntango lelo yo ozolekaka lekaka na baémission mpo na kobama mabe ya bellevie osala bellevie mabe mais opesa mpe baninga bapemene no mayele ti ke non ah oh ye oh akom aza jalouse ya Bellevue mpona lipambola ya Bellevue donc il faut éviter pardon ba biso ku tozwi te non tokomi kuna niveau ya kosimba mbongo neti Bellevue te mais aza na biso aza na biso mwa ba gentillesse boye et bon so tozwi ebongo moto okuta simi eh te pardon moto okuta akabelaki mwa ba quelque chose ta ndenge abalukeli eh omoni yo okose retrouver seul toza kaka awa na internet oyo oza mpena ozwi mama na problème bota mpena boye ko bato baza te kaka bande bato no oyo bozalaka na bango kuna na libota na kote na bino me bacomédie oyo bazalaka mpe banetre baoya te mpo oza cadeau empoisonné ya théâtre outa wapi papa mama outa wapi bouta wapi bapapa mama nde bobimisi misisa bobimisi misisa bino mao gifule mpe asimbaka micro bokomona ye akotaka kata buzoba mao akomaka mpe chroniqueuse bomona ye na kati ya babétise yaya asimbaka micro koma présentatrice eh? soki mpoza mwa mobali simba mpe kaka micro koma présentateur yaka tosale mosala mpo ani kokende kaka na la po ya bapesi nga 50 dola na yo koloba oyo asepelaki mpasi na yo ya apesanga mbongo napesi yo matie okota mbongo donc osala échange ya via bellevue likolo ya 50 dollar bapesi yo 50 dollar oyo kosacrifie bellevue donc soki na sacrifie bellevue na semaine oyo na 4 émission do na na 200 wana mobala malonga te wana vi malonga te lolombo mukala moninga no mwasi batuni yo question bongo ngai nakoki kodefendre ye te mpo ngai naa defendre naza soki mpe motu ya motu moko te naya kodefendre motu mais ya motu mosusu oyo koloba soki oza defendre oza oza eh, nani motu ya defense ya motu wana ya bellevue nde oza ye te hypocrite moto na soloka zonga moto zonga mpena mutu donc zonga na basense na yo nyonso oya moto akocraindre yo ya moto akoevite eh. Yo moto akoevite yaya. Yo moto ata Belvi ko ata na feti na ye, ata na likambo ya Belvi, yo moto oyaka te. Ti ti ozwa mpe mosusu otomi makono oyo aka moto moko osilaka soni. Osila kaka soni donc donc mpo na yoko na théâtre nakoka na nga te. Ata babengi nga place moko boye na joue, nazo impacte te, nazopesa mpena te, bapesi nga role moko mpena ke non, hein, excuse, na mitie na kati ya po na nga na kati ya role yango, donc oka ecadre te, esimba te, ecadre te, esimba te. À la fin tu te retrouves tralala, tu te retrouves tralala. Je suis désolée, je suis déçue. Ebele bomataka ba live wana na parquet botikala ekoya te. Ebele bomataka wana so lelo bendeko aza na kati ya pasi bongo boza bato oyo botikali kopesa conseil ata te ayakende kaka bongo mema ye coin coin. Ele tobandi na makambo oyo la liste sera longue. La liste sera longue yaya. So ekomaka eno, ekomaka eno, kokangisa na kokangisa. Ekomi ata bongo kasi. Po pe mosala yango pe ezonga. Bato bakomi kobaye kotala ba théâtre. Po ya nini? Mafinga ekomi oleka. Ba comédien boza wana mpona kosepesa bato, ba comédien bochange ba rôle, bokoma nde ba analyste. Likambo moninga soki moko abe point, moto abe sote, moninga likambo nde eleki boye. Tintin na biso akoya. Po ekoma lokola jouer. Jouer na biso akoya oyo tobinisa. Komi ba jeu oyo ya bana oyo bazalaka, bazwi ba TMC, nani, mwana moko boye ya moke, babinise boye. Batie bilamba, babinise boye, batie siko nzembo. Oh, ye siko abinaka ba nzembo. Yo oza lokola ebongo, tokoma manipuler boye. Tokoma kozwaka lokola bill. So tobeti boye, tobeli omo ye boye, point, aoya, aye. Mwana eloko boye boye, point, aoya. Tokoma bishi bilala na biso. Okoma moto, okoma, okoma biloko ya esela, ba mongo bayebi mam na oloba. Okoma zei. Okoma moto ya craindre en fait. Neti nga nakoma obango. So ba commande ba bangi, en tout cas je suis déçu. Neti nga personnellement. Nakoma oka osomo. Non seulement yo, na bato tu ba entoura yo. Nakoma obanga bino makasi. Donc bato moko be bolia bato na CC. Bolia bato CC, mais so moni moto otaneli nga minu, ya to blokani. So pe malanga ezwi moto osimba yango, ya botola na kende. Botola na ona kende, ya na na choix te. So ka yo moto osimba yango, arrache ça dit. So pe mano gaze nango. Kende na pema na yo. Mais so eza ya Nzambe, wana eloko osanga te. Motema likundu. Ekomi ya boye ndeni, soki ekomi ya boye, seke boye nde moto eswi yango ekomi ya boye. Ingrate, aigri, motema mabe, beve kopesa vertige. Wa génération na bato mosusu bondimaka te leki moko boya na nsima pa aleki bino. Lelo pe la patron na moto opesa bato vie. Moto bato ebele baza wana na nsima na ye, ye moko liboso aza lokola wagon, ta molongo ebele na nsima baozela. Oyo ke soki babengi bango kuna te motema ete gugu na ba comédien na ba bana ya basi na mibali, soki baobenga bino te boyoka bozokufa. Yango motema mpasi na yaka na fingeka po abengaka nga te. Yo moko baobengo otika makambo osala. Et puis tobengo pe te, omoni yo osouffrir na ba cinquante dollars ya ba émission. So osali mwa carte, okangi mwa 200. Wana okoluka nini? T-shirt. Okoluka t-shirt. Okoluka ni slim. Okoluka ni collant. Okoluka ni robe. Okoluka ni perruque. Soki oza ba problème ba cinquante dollars yango, nga aza ba mama na nga bakabelaka nga. Tu peux venir. J'ai mes mamans qui me cabellent. Tu peux venir. Oh. Eh. En tout cas. Na maternité yango ya théâtre, babotelaka Bellevue bino. Boboma ete. Bato bolingaka ete, bwa mokie. Bato balingaki baza ebele. Siko ba prière ya bato oyo tu balingaka lingaki wana baosambela Nzambe ebatela Bellevue, Nzambe ebundela Bellevue, Nzambe ebomba Bellevue. Oyebi nde Nzambe abomba ye. Siko contre mafinga na bino, contre ba acharnement, contre tout ce que bosala, ezalaka kaka mokie. Ya ye siko ezalaka ebele. Ya bino ezalaka dimi boye, ya ye siko ezala okenda masumu na yo. Soki eza liwa ya miboma mikufa, soki olembi da mokili mpo orate makambo ebele na vie ya kende, okufa na maboko na biso te, mpo namoni oko ekomi lokola liwa. Oluka tosimba yo, oluka tokende oso mpe ndenge nini osala AVC okende na yo, to comprendre te. Mais nga nasi na comprendre, non, ta pena oh ça c'est la mort. Oso na beti eloko moko awa bakangami mwa panza mopanza ya ba mafinga to banda kofinga Bellevue depuis soki 2000 combien, soki 2019 je crois, ti lelo soki motu fasa AVC, mais asasa AVC kala na sa moi ya sika ezala te. Ese na ntango akaba obeta masolo ke abima na mobala ya bato, bolobaka kaka aza lele ti lelo ekoma abima na mobala ya bato, lelo bobakisa mosusu nazabi ntango na bobakisa mosusu nde baopesa makasi ya aigle, nde bapesa makasi ya babenga nini ya bifle, nde bapesa su makasi abimama bitumba oyo. Soki moto ya faible na ngai napesa bitumba oyo te, mpo alinga akoka te. Mais siko mpo moto akoka bitumba oyo, fo azalaka moto ya makasi lokwa yo, azala femme forte ke soki ye aningani te. Yango moni ata bosali belo bino, ngai alamuki na ntongo ake tournage, motema eswa mekoto makasi ya kosala mosala ya koche, nde bapesi esu makasi ya sika lokola mpongo apumbwe lisusu ya bomona ka makambo ya bien, baavoka ezoya, makambo ya kitoko kitoko ezoya na nsima avoka mpe bafilme ya mosusu ekoya ya kafu. Ntango bobeti eloko moko boye, alali alamuki nde bapesi makasi lokola mpongo, etindi ye akontinue, etindi ye aforce, etindi ye amaximise encore des efforts. Balashe bato borate. Ce n'est même pas Marina Bellevue mtakangisi, Marina là-bas. Elle, et puis elle a dit ça. Yaya ata obima ne po leti ko ba prison kuna mama epela bakanga ya sala 5 jours abima. Marina ba pe olinga pe te ke non ata ndeko mo be soki po malheur ekwele kuna elate na mutu. Non non. Ezalaka ke no bafe eyele te etalabi te na makambo oyo bafe oyo te esenga ndeko azwa mwa correction, mais eza ya koboma ye te. Akobima moto alobi kuna te ke yo ndenge ake kuna ke libela te, akobima mwa 3 jours, mwa 4 jours, mwa 5 jours, akobima kaka. E soki abimi, abimi wana azwi leçon ya vie te, ye moko ayebi makambo osala, mpo ntango balobaka bongo soki obimi omeki soki osala okozonga mpo bako papa etala moto oyo bosalaki boye asali su bongo baye su kozwa yo okozonga. L'état n'est pas ami de quelqu'un. Yaya, ntango tozalaka na balor mbongo baosala basuccès na, na musique, mama lor, bamama biso Marie Misamu, bamama biso ba, ba Esther Akawa, Bamama Shabani baosalaka succès, toyebi bango ti toyebaki Esther nani Manyang, Enis Manyanga moko oya tiangaka Yesu tiangaka tiangaka o oh. Na titolo na nga na se Yesu mpinzoli ezobima ezokata te, tala e tala mona ngai e tangaka mona ngai tangaka Yesu. Toyebaki Enis Manyanga moko oya eh? Toyebaki femme Tamar moko akoya motema mobimba na memeli yo yango yo Jove motema na nga sanduku ya makambo, Jove motema na nga sanduku ya milelo, oboma bomengo mpo na banani. Toyebaka eh? Libala malonga obombela banani, toyebaka ngo na ntango bamari Misamu na baester Akawa na bamama eh, Lor, bamama Shabani, bamama to basalaka basuccès wana. Ça veut dire que non, époque na bino ntango elekaki il a fallu Bellevue mo aya. C'est l'époque de Bellevue. Lobi mpe eza époque ya bato mosusu bakoya. Déjà na théâtre yango bakokoma bafilme Cardozo mpe azoya ti. C'est-à-dire, la relève, il faut qu'on accepte la relève. Pourquoi ni yo oboye ko accepter relève na vie non que nga na échoué na raté na théâtre. Eleki moko boye azui relève na théâtre atomboli théâtre na ya na zane. Bon moi ba conseil que non maman Shabani voilà podium na ba Enis Manianga. C'est que ba kopeke eza époque ba leki on doit soutenir. Mais yo oyeleka kopesa trop. Nabimi na mibale ebele nasali vie eh. Wana ntango oloba yango omona yango omona yango lokumu eh. Soki oza na bana soki ozalaka na bana te olobi eh, nga nde naa boye eh, nasali vie mingi nga nabimi na baproducteur abima na bacomédien nabima obima na baproducteur nabima osala boye nasala mpo na ozomona kwa oyo otubela biso na youtube ke otubela epa nzambe mpasi osambelaka te yango tubela yango ya osalaka tozalaka na besoin nango tozalaka na besoin tubela nango yaya ya sika eza te moni kovo d'or ka nde boyoki wana ya sika eza te mokolo moko te kovo dobo aleka na te babi te mo nde bobenga nga wana nazalaka bongo te jamais awangana te donc ata obimisi voice donc ça veut dire kovo do asalaki relation na motu moko ayebi te ke non infiltré batindaki nde kotinda azalaki na infiltré eloko bape mosusu tozwa a bato mosusu bakomela na biso nayebi kene oyo mpena infiltré oyo aye oyo monguna na nga toyebaka na biso ntango oswana nga nabi oyo aza famille libota te mais na ogene te naswana kaka normal pourquoi nokamaka tui na bloke yo yango mona ablokanga mpo na bloka mpo na kopela koya famille libota te ya lokola kovo ya sika eza te ye kuta alobi yango na, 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 na audio naa besoin basala nga boye naa na besoin boye eh, mwasi na nga eh, mwasi na yo naa mpena na besoin nango eh, oui alobi ti ebona yo moto opozaki acte oyo bavideo toya nango ya na telefone na ngai oyo na ekoti na telefone na ngai namoni video ekoti video ya leki na ngai mobali leki ya camarade na nga natali video j'ai eu de larmes aux yeux nayebi oyo baadoration oyo chaque fois namonaka ozosala ba tiktok na bavideo na ozo koyembela nzambe yo wana na eglize okumisa nzambe ya boye ya boye mpo ngai na bino namonaka kovo don na eglize te ngai namonaka kovo don na video atie banzembo na bango ya bambunza akobinaka me ye wana na eglize ya nkolo yesu namona te mpo amuta masumu yaya me yo muna monoko no jésus me na video naoki somo sikoyo video video ebimi mpo na nini parce que motema bato esuki video wana ezala banda kala ngai azala na video wana banda kala na telefone na nga video wana ekota banda kala depuis liwa ya flore makinisi mpe ya son ame mais nakosala mabe te tu es mon frère tu es mon frère mais bato oyo mitema esuki ah lokola ekomi boye ekende mpe boye siko na asambwe makasi na moto alobi na moto oyo tomoni bavideo nani asambwe mpena ya bien mpena ya kitoko ya gaita ya monene nani On a une réputation à protéger. La vie ne se limite pas seulement sur YouTube. Bandeko, vie esuki na YouTube te. Naloba yango même na bandeko na nga famille libota. Tovandaka na baki to défendre star na biso, tosalela moto. Vie esuki na YouTube te. Yaya, lobi oke place mo mpo oleka. Eh, mama wana makolo soso moto aza ti. Mpo oleka na wana ye ti. Mpe ndeko na ye mo moto aza ti. Yo ofingaka ndeko na yango oleki te bebisi yo makambo nyonso. Yango moi ngai nazalaka na ye natie frein e na ye nabi e eh, awa na déborde te lobi. Futur eza na choqué bino makasi. Nga na famille libota, je suis belle Jemima Kandi. Oncle na ngai, yaya mama na nga propre, mwasi na ye, c'est l'ami intime ya Bekam, ya Mams. Ese bino boyebi yango? Noko na nga propre, yaya mama na nga propre, mon oncle, mwasi na ye, ami intime. Bazali na Belgique kuna, bakosalaka bashopping. Mais choix na nga, c'est Bellevue, c'est Bellevue. Yaya, basortie médiatique na yo bi, basortie médiatique na bino na basi na mibali, bolakisa kaka ke jalousie borata yo. Kutu ozala awa na Congo apo batamo boye, obimaki so mpe mboka so okendaka api? Ale ma, eh, mama na biso Yolandi Étoile alongwe Lwanda, aye na Kisonso, asimpose yo wana. Bafilme akozangaka te awa, olia na mosala na ye. Yo sikoyo otali batemps perdu to ya bavoyage, tokenda mibali, tobima na bango, makambo tosala na vie. Obi e ngai baobenga nga mpe te, nakomi na ngai analyste. 50 $ mwa 4 épisode, naa na mwa 200. 50 $ mwa 6, naa na mwa 300. Yango komi olia na baémission mpasi e ya na kabelo. Yaya, yaka na bamama na ngai oyo ya bafamille libota. Yaka, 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 viens. Namoni oko ozosouffrir. Nakosengela mbongo pa belle, me nalobaka nde belle ngai nde na baproblème na ngai. Ntango opesa ngai, na kokanisela o mpo osouffrir makambo komo osala ya souffrance kozanga. Omwaka moto aongela ngba, nzoka nde nasaki ne kuna bambongo ya badénigrement ya Bellevue. Olalaka na matière ya Bellevue, olamuka na belle matière ya Bellevue. So nalandi, nasala bino ya na YouTube, na opanza ye na koloba nga na age oyo mokala Bekam, Bekami na poto awa, osalelaki star, bazokumise, aovivre temps nene époque na ye. Bozalaka bagénération moko. Elelo yo awa na Kisansa, mokala ya Mams, esoni meme ye motanga tala blabi e Nzambe, chance naza mwana étoile wana. Bekama oloba Mams abi e Nzambe, chance na mwana étoile, opesanga étoile ta nde bandeko na ngai bagénération moko bakoma koadorer ngai, bakoma koya kodefendre nga. Mokoni tosala ata mwa sans service ka mpe navandi na ye kodefendre aa na temps te. Yo na bango écart, moni yo na Mams écart. Sikoyo ye bozalaka génération moko, oyebi ata baconcurrente esimbi te. Sikoyo ye aza ye sikoyo aye sikoyo na moto azalaki na génération na ye moko na ye te. Bango na ye, bango mibale nde baaboye ye. Fo boka soni de leki moko boye aye azwi place na binoki concurrence. Ah ah, pitié, mawa. Ah, yango ezosala obongo, hein? Tu souffres, hein? Okomi na badépression, hein? Papa aza te, kofuta mpe ndako mbongo eza mpasi, hein? Yango okóma bongo, hein? Mwa koto mwa 40, mwa 50, mwa bo koma osala calcul mpona ofuta loyer. Opesi nga sikoyo devoir na osungo wana. Ndeko na nga mwasi, omoni ya momo, soki mwa baproblème eza, ifo kosungana. Nazwi conviction, nasunga o. Na famille libota ya maproblème mpe na 100 $ ezala te. Naa na famille libota, problème ya 100 $ ezala te. Nabeli ti. Natungisi mpe Bellevue mpe te. Mais famille libota ti. To apama 100 $ te, ni ya 200. Siko nde natali namoni pene ozosouffrir. Naotala ka nao. Ezokota na bureau, hein? Opesa nga mwa temps. Faut ba revoir, faut batala, bayeba ndenge bosala. Po makambo osala so otali yango kaka boye pasi. Po balobi ke non, Marina Laba. Mais yo boyi nao. Odi nani ka Bellevue. Eya mayo yo makambo oyo ndeko ya mwasi alobaki ke makambo ya kimpese yo moto obetele oyo kowangana yo kowangana nde bosola boyabi ke bosola kozi bosola ye kuta finga be Marina Laba tikala komona bato nini oyebi abi nayebi ye te yebi Marina Laba te oyo nayebi ye te namona ye kaka na TV omona ye kaka na TV mofingi moto na kizengi ndeni amemelaki basaki omona ye deya na saki yango mpo oyo omonaki na TV seke na TV yango omonaki na role ntango ezalaka nini role ya kicamaraderie soki omona kicamaraderie yango Bellevue saki nde Marina azo amemele na role ou bien na vraie vie boye mpo na vraie vie boye oyebi Marina Laba te mais obengi ye kizenga aza garde du corps ya Bellevue amemelaki basaki soki omonaki yango wapi na role na filme osalela motuko. Il faut utiliser votre tête en fait. Faut vraiment l'utiliser, hein. Soki esimba te bozonga mwa bacours ya barattrapage, mwa bacours du soir. Autrefois lesbienne lelo aboteli mobala bato, mais bozo se contredire. Na vie ya Bellevue bo se contredisaka kaka. Makolo poussière, makolo poussière, mais elata basandali ya misu ya 350, mais makolo poussière. Yo makolo soin to obundana no nga na awa na Louvre ya ba 25 ba 30. Yo makolo propre. Mais makolo poussière olata eloko ba 350 ba 400. Donc boka ko se contredire na vie. Ofingi Bellevue, Bellevue yango aza na eloko nini? Soki aza na mbongo asomba juke, mais moto aza na ba jeep. Mutu ala mituka ya C e esala ba taxi. Botika kaka naloba. Mais yo ofingi ye, olobi ke amuta pa soki amuta mbongo asomba juke. Donc boza ko se contredire. Non, mais franchement, non, mais non, non, mais bomeka pe komatisa mwa niveau na bino ya ba étude yango pete. Ntango bokolobaka avec, hein, na motema mabe nyonso bokolobaka. Bellevue yango aza nani? Mais toto tongi ba le passé okumisaka ye la patrona. Aya eloko te, mobengaka ye la patrona. Bellevue yango aza lele, soki azalaki lele na kala, mais lelo mobali moko alingi ye. Awa vivre mieux koleka yo moto oza lele, toza mwasi ya solo, mobali no aza wapi? Ka ba pasha. Mais soki toyebi mpe biloko mosusu mpe ezalaka mpe bakema, hein. So oumi mpe boye baotia okate mwa cité mwa je t'aime te yaya, mo esenga mwa lisolo na lito ya mobali akolobelo mwa bachuchotement. Ata aza mosika me bosola ata kaka na bachuchotement, je t'aime bébé, comment tu vas? Motu moko otuni comment tu vas, comment tu t'es réveillé, ya esalaka mwa bi motu moko baokajolo yaya, motu moko baodorlote, Nzambe, motu moko bayebi bapasi na yo. Ah Seigneur Jésus, ntango oza na besoin mwa mai boshe, je t'apporte de l'eau, oui bébé, ayeli yo mwa mai. Soki ozangi biloko wana to okomaka motema mabe na baninga, okomi ka aigri. Ah esengi namela koka. Oh. Esili mpe ya kokango Nzambe. Esenga mpe alamela nde sucré. Bamaka ba je t'aime na bamaka mwa ba bisous ata ya telefone okozwa te. Oso olekeli temps oexpire, date d'expiration expira dala depuis 2002. Combien d'années tu souffres, hein? Bobanga nga, hein? Bobanga ngai. J'ai pas intérêt pour que Bellevue alinga fona na finga mams. Non, j'ai pas intérêt. Nalobaka ba valeur ya moto nga na ya na moto nga nayebi. Moto akouvra bosoto ya baninga na ye ba comédien. Awa omonaki ndeko na nga osala bêtise, mais awa ocouvrir par amour. Baby Bellevue te hein. Baby Bellevue te. Bellevue motema ni sanduku ya makambo ya ba collègue ne ba comédie ba bêtises mosusu baosalaka amela yango lokola mai oyo keso mpe amoto mabe mpe internet mpe epanzani. Baby nde ni Marina Laba mpo akangisa akangisa mwana mwasi wana soki ayebisa ye Bellevue, Bellevue aboyaki. Eh la partout na a comprendre que non, ayebi ke bakangisa bino osali yango mpo na nini. Eloko moko te na sa moyo etikala libele ekosila ekoleka ekoma le passé ekoma histoire tokoka nde kotala na esu na misu te. Mais da Marina Laba asa afundaki Bijou la reine aki a chargé Marie-Jeanne Boyole aye ah tina Mirma Mirma oyo alobaka ne te mais Mirma yo chargé yo ah c'est koda mwana mabe tina ba, ba Azmak Aziza ah wa mwana mabe ebonga te mo mutu moko parke eyoki somo comme beaucoup, beaucoup de gens bakoya boye mpo na mutu moko soki oza mwana mabe mwana mwasi oyo. Mais quand cela ne tient, c'est la famille, on va arranger ça. Ndeko akobima na ye akobima, mais so eteyi ye te ka lingala balobaka na biso nyonso tu so okoti so obima okebe si tu répètes ça tu vas encore rentrer azonga kaka lisusu. Et puis la liste eza longue, moni liste oyo okangisa eya molai ti tokoma toya mois de oyo février tokoma mars. Yaya soki osilami te okisi lobe o oyo ya nsole biso ya moko toyeba oyo ya nsole soki oyo ya nsoli te parce que singa eza molai. Voilà, nakomi na suka ya émission na ngai. En tout cas, consommer les films avocat famille libota focus bozwi shalom shalom bomoni yango baje shalom eza shalom eya lokwa ntango eh, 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 nani eh, manza Jésus ntango abimelaki eh, basi wana abala bango shalom. Mais bino bozwi komozwa yango baje bokonti otina batitre ya Nzambe akofrappe bino d'une manière ou d'une autre ata bokangami na leta te bomwaka bavi na bino nde ekóma na bavi osala assemble na vie na caméra mais ozosouffrir na coulisse. Dieu, Dieu va frapper dur. Bellevue auti na retraite à 5 jours. Dieu va frapper dur. À moins que Nzambe wana yebake Bellevue asala motu moko mabe. Nga nazalaka na Bellevue. Mokolo moko atinda ya kofinga motu, ya kodémarrer motu. Mokolo mutu mokolo moko te. Soki kutu moto atinda motu te apekisa bato ndeni. Bato ko bapekisaka biso yaka bato ya famille libota te botika bolanda bango te bosala boye te bosala boye te so omoniki ah ah nga motu babenga nga apekisi nga ah motu babe ah te topema nano bizalaka Bellevue te mpo atindaka biso te sikoyo apekisa biso ndeni mpo atindaka te sikoyo apekisa biso ndeni soki atindaka te makasi apekisa ozwa wapi. Nalingaka bino mingi eh. Jema Ibele na sina oki nanga bien. En tout cas le retour de Jema Ibele, en tout cas tenez-vous prêts. Awa na ba analyse nanga komba moto eza te mais ozwa part na yo ntango otala yango oyo nga bolinga bolinga te onga mpona otouche place oyo oswa osouffrir na problème. Je t'aime, merci beaucoup, surtout prochainement. Je vous aime, je vous adore. Ya Marina Laba de mon cœur, nayebi ke wana kanda yaya kita mwa moke, nayebi place wana ndenge ezalaka mpasi. Bato na soloka bozonga bato. Allez, bye. Awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.